merci bakongomani ndenge tomesana ko réfléchir pour mboka na biso et tokolemba te na pesi bino banso mbote ba kozwa libakwa kolanda biso na magazine oyo na pesi bakongomani bazana kati ya mboka na biso Congo, surtout ba bazana est ya pays ba kokufa chaque jour, ba bazana l'ouest awa na fleuve Congo ba kokufa chaque jour, ba kokufa te parce que bango balingi bakufa, mais ba kokufa parce que y a un monsieur nde alingi bango bakufa. Monsieur wana ko monena nde ko mone Chilombo nde alingi ba Congolais bakufa, aye na force a EAC na mboka na biso e ko sala eloko moko te ya ye na bango na PCP ba diaspora ba bazali na mikili ya poto mbote e na ko pesa merci na ba oyo ba ko benga biso ba ko encourager biso na lutte auto ko sala parce que Congo esengeli to délivrer yango, Congo esengeli to bimisa infiltration o ezali. Mais ngana yebisa kabino que infiltration ezakaka ba étranger te, et il y a aussi des Congolais, des pères et des mères excusez, oyo bazali ba infiltrer na kati ya Congo na biso. Esengeli to détecter ba infiltrer oyo ba étranger na ba oyo ya ba Congolais bazali awa. Ba nyonso wana il faut to bimisa bango na poisa. Ndenge mwana mboka Adolphe Muzito alobaki to bimisa ba infiltrer pe to juger bango, to condamner bango, ba répondre na ba makambo o nyonso mabe basali pona ko zongisa mboka na biso sima. Et bana Congo lobby ezalaki le 24 novembre, le 24 avril plutôt, ezalaki kokisa 33 ans oyo banda Mobutu alobaki que démocratie ekoti na mboka na biso Congo à l'époque Zaïre. To réfléchir nanu bana Congo, est-ce que lelo démocratie ya solo ezali na kati ya mboka na biso? Est-ce que démocratie emonanaka na nini? Naoko mituna question, démocratie emonana na nini? Mais na nzela mikanda ya l'État, mikanda oto kotanga ba yebisi biso ke ezali na ba principe de base o elakisaka ke démocratie ezo exister na kati ya mboka wana. Ba principe de base o elakisaka démocratie eza na kati ya mboka wana. Principe ya liboso ndenge na kotanga yango ezali oyo babengi la séparation du pouvoir. Le pouvoir, c'est le pouvoir, il faut la séparer. Il y a pouvoir et séparation du pouvoir, il y a deux formes. Première forme, il y a horizontale, et deuxième forme, il y a verticale. Na horizontale, il y a séparation du pouvoir horizontal, il y a pouvoir exécutif, pouvoir législatif, na pouvoir judiciaire. Mais na pouvoir vertical, il y a ndenge tozana mboka na biso na décentralisation. Donc chaque entité eza na autonomie nango. Lokola ba territoire na biso ba EDT, donc entité territoire décentralisé. Est-ce que na mboka na biso ba makambo wana nyonso séparation du pouvoir wana ya les trois pouvoirs na ya décentralisation et ces exister? Mais moi je vous dis non. Le lobota la justice na biso ndenge ezali manipuler. Bota la parlement na biso musala ba ko sala, est-ce ezali ko lakisa ke tozali na séparation des pouvoirs? Non, moi je dis non. Tala lelo union sacrée o babengi union sacrée na présidium nango batie bato ba membre ya gouvernement, ba membre ya parlement. Est-ce qu'on a ko contrôler nani? Parce que le parlement ils ont pas contrôler exécutif. Donc pour dire que séparation du pouvoir égalité. Deuxième principe de base, aux aliko la kisake, démocratie aliko exister, c'est la souveraineté du peuple. Est-ce que le peuple congolais est souverain? Ba yeba ka souveraineté ya peuple na maponami. Eboke maponami na considération au gouvernement aliko pesa peuple. Toke maponami bato au peuple aliko voter. Est-ce que peuple bazaliko reconnaître bango? Toté.
yango moni que même na constitution na biso ba koloba ke tozali na crise ozali ko dominer na mboka na biso za crise de légitimité parce que bazali ko reconnaître souveraineté ya peuple été. Troisième principe de base ezali je disais troisième principe de base ezali la multiplication ya ba partis politiques wana nde ezali lelo to komi na plus de 1000 partis wana gande ezali wana kaka donc ba multiplication ya ba partis politiques ezali. Et quatrième eza la liberté d'expression, l'égalité, la liberté d'opinion, la liberté wana nyonso. Est-ce que na mboka na biso eza? Est-ce que lelo eza na batute baza na prison pour na expression na pour ba lobby? Est-ce que le quatrième pouvoir ils ont travaillé libre? Les médias, ils allaient libres. Donc na nyonso wana ezo lakisa ke démocratie na mboka na biso ezalité. Dommage après 33 ans ezalité. Régime oyo ya Chile Geluto kanisa ki ba oya pour que ba relancer ba parce que ba ngo ba travailler mingi na lutte pona ko démocratie wana mais ba ye ba kotika na même schéma oyo Mobutu azalaki oyo Kabila les pères na les fils bazalaki baza na régime ya dictature régime autoritaire. C'est regrettable. De voilà nalingaki d'abord na introduire maye pour boyeba que lelo démocratie ezalité parce que il y a un groupe de gens nde balingi démocratie ezalate parce qu'il y a un groupe de gens oyo bazui pays na biso RDC ba komisa ngolo ko ferme ya ba papa na bango nde tokolela surtout régime oyo ezali régime ya pasi régime ya ba incompétent ba ko yeba te loko ba ko sala ezali pasi bandeko nanga ezali pasi régime oyo ezali ko créer bango moko insécurité le IDP ça comme ko créer insécurité na mboka na structure na bango ba bengi force du progrès mais chez moi Lozone na Mbinza eza pasi quartier manenga lelo bato ko kotambola suna butu te force du progrès s'imposer ba ko mona policier te ba ko mona soldat te ba sandi na ba kasho ba diaspora boko tika biso boto ko bunda etumba ngai na Mbinza na tambola susu te na moi ba ko kanela nga ba ko longola nga bilamba ba tika nga mutakala mais na ko mener lit na zalaki na commune dernièrement tu le lobo commence à répondre ngati maintenant lit wana na ko bunda nga moko ba diaspora boko ko sunga te pour que to mener lit oyo parce que toko tika boete na este kuna ba rebelle M23 ba zongeli ba position na bango ba EAC ba ko copier ba minéraux na biso muta koloba na bango azate et muta signé ba ya ezali président na biso awa nde muta ndimi ba ya nyonso wana to kotala ba congolais ti wapi to teleme ba congolais bino ba yebozali mosika biso ba toza sur terre bo sunga biso pour que to mener lit oyo to libérer mboka oyo ngana omi tuna ba régime o ba ko lela ba ko mitu ba ko lela o infiltration bango ba ye réforme nini ba yeli biso pour que ba bimisa infiltration wana tala ndenge ba ko kosa peuple ba ko zoba peuple na budget boyoki FMI ndinga lobi fo ba kitsa budget na 3 milliards ba kosi peuple. Oui, moi je confirme que budget ezalaka prévision et ba chiffre wana ba pesa ba chiffre mo ba imaginaka eza ba chiffre mo ba estimaka. Oui, mais avant besoin estimer faut bozala na ba tia ba réforme oyo ko sala ke bo recouvrir bo sala mobilisation malamu. Mais tala gouvernement oyo gouvernement ya ba prédateur ba ye pour ba nyoko le peuple congolais lelo ba fonctionnaire ba ko futa bango te ba impayement tala dernièrement de ba to beta ba journaliste ya RTNC ezali pasi bandeko oyo ezali mboka na biso nyonso ezali mboka ya Félix Tshisekedi te ezali Kabila te ezali mboka na biso nyonso bandeko na ngai bo sunga pour que to mener lit oyo to mener baction et ko mener baction na ezalaka pamba te faut foutre la bana ba tout transport faut ça la makambo ebele
boko tika biso toko bunda bako kana biso ke bako boma biso bino boko tala biso toko sala part na biso pona Congo, surtout bino ba diaspora biso toko sala bino bo musika toko sala part na biso. Après boko benga oto boso sala boyete mais yango yo toko yebisa bino ke boss aider biso pour que tokoma place tolinga tokoma. Lelo Kinshasa obino botike za ya bongo te. Kinshasa comme très difficile. Pour ko déplacer batou parce que tous allez ko préparer photo ça la sitting boso ya maison communale ya Ngaliema. Mais ba moyens allez ko zanga biso. Tous za ba moyens te. Moyens zate. Lelo ce qui mutamona ni ke a financer. Toko sala yango parce que beaucoup mais on a zo koka elo côté il faut kende. Faut kende. Lelo Ngaliema comme commune ba érosion. Commune ya bakulu na kaluka kokota te. Kaluka poko tango fuba memona mukongo. Et comme mukongo 500. Ezali pasi bandeko nanga. Eza pasi. Eza pasi. Et insécurité wana bakulu na siège na bango ekoma na siège à force du progrès. Et force du progrès on a selon ba information bakoma ko futa bango 80 000 francs chaque fin du mois. Pour ba mela ba bombe, ba mela ba drogue, pour ba déranger ba maman ba tuna na butu. Ba jeune kuna ba tambola te. So ba moni jeune ala ti kitoko ba yokele mutema likuna fo ba ke menacer ba zo ba yeko tia na cachot na bango. Donc biloko na nyonso yango to ko luka beaucoup mestre pour que beaucoup mestre aye ba ko komela ba kondi pour que ba déloger bango. Et ba action wana ko menango eza facilité. Tozo ba menace de mort. Mais ceux qui nazanga moko na okokate mais ceux qui bino bolobi ke bo sunga biso nde to ko mener combat na pour que to longa ba déloger batwana. Mais lelo prena na yaki pona makambo wana te lelo na yaki pona décision na olobela. Sujet liboso ezali oyo ba pesi ba communicateur ba parti mususu ba mbongo pour ba diminuer kombo Adolphe Muzito. Pour que ba chrétien Adolphe Muzito à tout moment. Babi ba pesi Adolphe Muzito 3 millions, ba sali boye. D'abord muto ba ko tinda wana Merleil vuvu. Bande ko nga ba diaspora. Ce qui bino boye bi Merleil vuvu te. Moi, je suis né même quartier na Merleil vuvu to koli quartier moko. Na yebiye malamu. D'abord, c'est quelqu'un qui n'a pas étudié. Et ça, courage n'est salaye que le loi comme on les canne na média. Courage n'est salaye. Herbiso to que classe, ya rokene ka church na salle de messe pour que le kota biloko ba soda ba ne kotika. À l'époque à Mobutu, ba soda no lia chaque 12 ans na salle de messe. Oyo Merleil ba no ki ma classe pour que ndekolia biloko wana ya ba soda. Mais le loi comme politicien. Aouti na ba mouvement citoyen et maître naye Mike Mukeba ya lakisi a commandé mutaba cop ero na ko loba yaza na ba bureau ba ministère pour abeta ba matolo na système ga ya ndeko na ya maître naye Mike Mukeba. Et Mike Mukeba il est député provincial ya Kinshasa. Lelo to ke na suka ya mandat naye ata loi moko atikala ko proposer te. A critiquer kaka Gentini Ngobila mais ayebisa biso nanu loi o ya proposer peut-être assemblée provinciale et boya ko aligner yango pour ba keta na débat. Zéro. Tala maître ya Merleil. Pour se battre Merleil matata mpona ko pese mbongo, Moïse a ko pese mbongo pour aller ka finga Muzito pour rien. Pour rien. Muzito a ko abandonner peuple te. Muzito azana peuple. A ko kumba peuple. Voyez les lois ali clair que ba débaucher na FCC. FCC ba ko travailler na Moïse Katumbi, ba ko travailler na Matata Mponyo. Nde ba débaucher Fayulu. Mais wapi problème Adolphe Muzito. Ce que Adolphe Muzito boyi faut beaucoup sele makambo. Faut beaucoup makosala kadiosha. Mais non, ça sérieuté. Merleil au lieu que ozala na tawana yako kenda ko finga batu na ba plateau à télévision, zo temps ya ko zonga classe parce na yebi yo malamu. Na yebi yo malamu. Bino pe batu bokola na bozwa video botindela ye ayebi nga malamu. Nga pe na yebi ye malamu. Na yebi ye malamu.
azobosa na ke bato ba kotinda ye nde bato bazwi mbongo. Martin Fayulu pas que soit carte d'électeur mais ba somba ye ko somba. Omoni ndenge ba congolais ba emilia ye na ekolo akenda ko zwa carte ba tunie boni yo zwa carte lo ba ki ko zwa te. Azanga réponse à opesa ba congolais. Et tika ki muke asala action oyo Jean-Marie Lukula ça sala ki akobunda. Tala niveau ya moi je regrette pourquoi na supporta ki Martin Fayulu na 2018. Sincèrement je regrette. C'est pas un modèle. Le lo ko tinda na baba obi na ko seka bandeko na ngai na ko seka na ba Clément Munza le lo ko ma kofinga ako finga biso bato nouvelle là où toza ba mboa boza ba kabwengi. C'est une transhumance politique. Il n'a pas même langage ya politicien. Auti ko lia mbongo ya mabaya sénateur mabaya yango sénateur mabaya benga na le lo ya na décidé. C'est un voleur. Mais lelo alinga pesa batu leçon. Amela batu mbongo ya mabaya, yango mabaya benga na ye. Mais lelo akomi opesa batu leçon, akomi ofinga batu. Sincèrement, tous à la sérière, tous à la makam. Ba congolais pour na lamuka ils ont se comporté très bien lamuka ezana na maboko ya nouvel élan. Donc oyo Martin Fayulu tata Moïse ba ko sala biso kuna tozate biso toko kumba mais Moïse ngana ko senga ye na senga qui même n'est pas initiateur na biso basala débat contradictoire na Moïse Katumbi po mona bassesse na bo mona ki bo soto na ye est ce lelo na Congo mutako ebisanga tanga article moko Moïse akoma mais on le dirigeant mboka ba dirigeant ngo na makanisi fu makanisi o tchaka ngo na makomi yo okoma ta eloko moko to pesa ta idée mon côté soko yo dirigeant mboka ngo ndeni Martin Tampone o pesa Merley bambongo Merley comme obengo ba boss mais kene nano va o pesa mbongo pa Merley po afinga ka mozitu lobana le problème ya Bukanga Lonzo esuka boni o ko ba témoignage ya ke ozala pe na délégation o ba yambaka Lunda Bululu ya ba Rwandais nyoso wana yo kasi ba congolais ba zoba na yo boko banga force donc Merley oza muninga na oza ndeko nanga batiaka yo na ba risque a bongo te parce que avenir eza ya biso ndeko nanga Merley po so gite na mabiloko no nyonso so nga na beti yango moni toko meki susu ko leka o beti na Emilia ki yo et pas ya Jacques Dikou soko meki susu na ko emilie yo na ko zwa babiloko nyonso na ko chango na place publique Merley batu nyonso bako tinda yo na bike mbongo bango nyonso bako tinda mbongo par directeur cabinet ya ndeko Fayulu toyebi mama cible wana nyonso toko panza bino erbo okende kinga kati bo okezwa mbongo ebo bokabona na vieux sayo pourquoi bozwa 500,000 botinda mutu na seni biso toyebi te toza na lamuka bo dribla biso botinda batu na seni boza député na bino aza na seni kuna bolobaka te eside soni na bino omoni nde bobimi na poisa bokoyeba bokende ko installer parti partout mukebai nani Moïse aza na mbongo ebele mais pourquoi zo installer parti na été akenda voir jana ba jet privé mais incapable ya ko tonga ta siège na bandunda ta na Maniema ta na Goma wana eza question ya vision politique omoni muto ezolakisa ke muzito aza pona Congo mobimba mais bino boza pona Congo te bino bozaka pona pouvoir eza soni mais tout retour ya pièce contre pièce mukeba yo na oluko na émission na oluka yo pour que na lakisa yo bolumbu na yo un député 5 ans mobimba ta loi moko proposer te kagolela kaga baba biosha ka kokende ba bureau ya bato kokenda ko beta matolo biso to somba na ba $800 na ba $1000 na bozuna biso ndenge to contribuer na parti na biso bino kombo za na mbongo bo somba to mona bino olobi bato bazate mais bato ba exista kuna omoni mama Chantal Muzuta uti na boma na mwanda bato wana yo mona baza banyama bino bozana bato mais bozana ba siège te donc ça veut dire que so bozana ba siège bozana bato te so bozana bato bozana ba siège te ça c'est ridicule un député a oloba makambo wana soni mais bino to okena bino tina suka mais Merley komeka susu te pona suki sa bana Congo samedi na ko senga na bana Congo muta kende makambo union sacrée te sincèrement ba fonctionnaire baza impayé dépréciation monétaire
nzala biloko nyonso emati siko bozoba congolais kwa bazoba na bino bomema bango na stade marti bayembela bino et bobimisi budget ya 8 millions de dollars pour que bopesa chaque congolais akoya 10 dollars mais congolais na nzala congolais nzela azate congolais mai ezate congolais courant ezate congolais yo soko kei c'est que yo nde moyini ya Congo congolais ko martyr samedi c'est que yende azali infiltré auto koloba awa na Congo d'abord structure na bango na union sacrée eza biso to ko benga ngo même bao bakenda na ba mousquetaire ba kenda na Lubumbashi ce sont des ensembles vides au contenu ezate na kati yango na ebisi bino ke na juin biso to ko bimisa structure na biso oyo kozala par rapport ya ba programme par rapport ya ba vision par rapport ya ba idée ba congolais ba kozela ngo patiemment donc banakin muta kendite samedi parce que wana ezali net ba ko finga biso ba ko saboter biso ba ko zwa mbongo à l'état ba ko sa nango n'importe quoi ba zwi mbongo à l'état pour que batu ba kende na stade des martyrs non présidium d'abord batu ba ko gérer l'article 97 ya constitution ezali ko pekisa ke muta ezali na gouvernement aza na parti politique to na plateforme mais tala bango ndenge basali ba comme si parti unique. Donc congolais sérieux ako kende wana te parce que babimisi mon solo ya l'état pour ba sakana nango et ba zo biso so ba congolais to kende oyembela bango congolais to kende te wana ezali lisanga ya ba ventrier oyo ba ko sangana na mo solo ya mboka oleke ba tonga banzela oleke ba pesa mai oleke ba pesa courant bango ba ko zo ba ko sakana na mo solo ya l'état. En tout cas congolais na webisa bino ke mutu akende te biso to se concentrer pour que le 20 décembre tout ça l'élection to pesa mwana mboka Adolphe Muzito pouvoir pour que 2024 to réaliser maye tozali nango parce que tozali na 4 priorités tozala la priorité ya liboso oyo to réaliser na Congo ezali la souveraineté militaire et territoriale faut to battre ba territoire na biso et to pesa ba militaire na biso ba moyen et la souveraineté monétaire faut to zala na mbongo pour que diplomatie na biso pour que défense na biso ezala makasi et to diminuer chômage taux de chômage to diminuer pauvreté na Congo na ko créer ba emploi na ko harmoniser climat des affaires pour que ba investisseurs ba investir pour que ba congolais ba zo misala ba zo ba salaire ya malonga et taux ya pauvreté ekita nde to kutani mbala ya sima na sepeli ba oyo nyonso ba kolanda émission oyo naza na posa ya ba conseil na bino naza na posa ya ba aide na bino pour que combat oyo keneti na suka oyo nyonso alingi ko zwanga azwanga na plus 243 89 79 06 351 89 79 06 351 wana okozwanga en direct tokosolola et tokopesa na makanisi pour que to continuer lit na biso bye.